ba oyo nyonso baza komona mama Olive azali ko sacrifie ba comédien en tout cas tout oyo sokobeli boluka ba pasteur na bino ba nyonso oyo ba ko kanisa mama Olive azali koboma ba comédien bo komisa ba comédien na bino na misunga ba oyo nyonso bazali kokani bon te bele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos olanda elengi ya komba tv vraiment bonjour bonsoir na ba bonne ba fan nyonso ya elengi ya komba congolais tv bonjour à mon boss on a appelé ça on vraiment un pandi bonjour à mon boss jipe kiyama je salue mon boss balobi boss de boss babi jipe kiyama bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss ba oyo nyonso baza komona mama Olive azali ko sacrifier ba comédien en tout cas tout royo sokobeli boluka ba pasteur na bino ba nyonso oyo ba ko kanisa mama Olive azali Koboma, ba comédien, bo komisa, ba comédien, nabino, na misunga. Ba oyo nyonso, ba zali ko kanisa, mama Olive, ba zali ko boma, bango, bo komini, bo loka, moyen, bo solula, na kumu ya pap, mereve, ba solution, alouke labino, ba solution. Ba oyo tu, ba ko kanisa, mama Olive, aza ko boma bango, en tout cas, bomi komisa na bio café tona eloko mususu. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, mwana mwasi, wana, mama Olive, ye azali, mutema malamu ya ndenge ya solo. Soki asala kayango na ndenge ya lukuta, elingi koloba azali komedien munene koleka, ba komedien nyonso ya monde. Même oyo baza na kati États-Unis elingi koloba azali comédien koleka planète mobimba mais na sasir ezali ka ya bongo te parce que modèle asalaka makambu nayi azali unique a histoire ya Congo esalamate batu bakabela batu mbongo mais ba sala ndenge ye a sala kate. Ye a par kopesa mbongo. Ye présence na ye e zangaka te. En tout cas, même bino, soki mutu a ye ne lokote, me a ye na matanga na yo, pozalaka na esengo. Soki mutu a sali e loko mbokote, a bengisi yo na fechi na ye, au sepelaka ezali geste moko ya bien aux huit invitations mama wana asalaka makambo na motema mabete même ata ndenge tolobaka azo sala pona mobali naye azako sala pona peperde mais ezali bongote loba batu wana bangonde bakoki kodiembela na makambo ye azali kosala mobali naye adembela te c'est tout à fait normal bazali couple lokola baza couple makambo ya malamu mwasi naye akosala motema malamu mwasi naye akolakisa
yango wana automatiquement mobali na epe azali mbala moko na kati parce que aza mobali na ye soki mokili e yina ye parce que makambu oyo mokili elobaka pona mobali na ye yango bokomisa epe mabe bomoni bino bo liye mabe oyo bolobaka to oyo bokanisaka to oyo esi bomona ya mobali na ye bolia yango na ye po te baza couple eza logique des choses mais malamu oyo ye asalaka asalaka yango na motema moko asalaka yango po te bondima ye te soki ba kamera ezalaka ezalaka kaka na mwa ndambu ya makambu oyo bino bomonaka asalaka me na elongi na ye na modele asalaka elakisaka ke oyo asalaka yango vi nyonso abandi yango lelo te soki botali malamu meme bato ya mbongo ya minene ya mindele oyo basunga bakaba meme katikati ya mbongo na bango net babiligete bapesa yango na babisika ya ndenge na ndenge me bango presence na bango antuka ezala rare pourkui ezalaka rare parce que mutu oyo aza kosunga lokola mama Olive soki aza kosunga ye moko mpe presence na ye ezali komonana azali kosangana na n'importe quel mutu ezali risque mpona sante mentale na ye donc sante na ye ya mutu akoki kozwa maladi ya mutu bozwa yango maseki te parce que kaka kokalikile oyede mutu bino baoyo bozalaka na diaspora kaka soko bandi kosala kalikile ya koede kaka bato ya famille na yo meme oza na mbongo yango me soki babengi yo kaka 3 coup de fil otinda kaka 20 dollars na 20 dollars bien sûr olingi kotinda yango me motu na yo ezobouge ozoloba en tout cas motungisi oyo ekoki kobelisanga motu soki batuni yo oza na mbongo te olobi naza na mbongo me modele babengaka modele fosunga bango mwayo oya lisusu okomona likambo ane mobimba makambo ezangaka te bolingaka bozwa banere sikoyo mama Olive ndenge aza wana ye avivraka oyo bino bozovivre koleka ye moko te na kati ya kongo wana aza na mbongo baoyo mpe baza na mbongo na kati ya kongo bazali ebele bokanisa te lokola bango basalaki bakonza mboka mpe baleki kongo mobimba na mbongo bokanisa na epoke ya seskul baloba aleka monde na mbongo azala 3e na monde me ntango akufa nakanisa bomona resultat bomona baoyo balanda ye na nsima bango nde babima bato ya mbongo yango wana bosakanaka na maloba oyo bolobaka te oyo azali koloba ke mama Olive aza kosunga bato po te aboma bango en tout cas ozali kosala mabe na baninga oyo ya yo po te bambongo oyo yabimisaka mpo na kosunga bino bolobaka kaka ezali bambongo ya kongo ezali bambongo na bino moko yango aza kosunga bino me nzoto oyo wana ezali ya bino te nzoto ya mama Olive ezali ya ye mutu oyo ekanisaka ezali ya ye nzoto oyo eyaka ntina bamatanga ezali ya ye nzoto oyo ezali kolambela ayisha okoko fufu ezali ya ye nzoto oyo eza kotika sankara asala baje ezali ya ye en plus azali n'importe qui te nakanisa kaka na babalabala na bino mutu moko soki akomi mikolo wana na mpongo amipesi kombo pose
Ami Pessi Combo PDG. Ami Pessi Combo déballeur. Mais à Komipe Keti. Moi si n'ai à Tambote, Boko Pesa, Yamusika. Bongo Loba Alambelao Fufu. Omona Atindayo na Boloko. Kaka Poswa Fimbo. Pambate au lobby Alambelo Fufu. Mais Maman Olive Azali Kosala. Nyonso na mutema na yengoko. Azali kosala yengo na hypocrisie te. Oyo ngana koloba. Na kosale la propagande te. Mais kote mususu na lingi penza na sale la propagande na ndenge ya solo. Parce que makambu oyo aza kosala ezali ya solo. Soki mutu aza kosala makambu moko oyo nanu esalamate. To yebi pete soki eko salama un jour yangoana ata okondi mate me tika koloba maloba mususu oyo eko tcha Maman Olive na pasite me eko tcha ba comédie na pasi eko tcha ba chroniqueur na ba chroniqueuse na pasi sikoyo a evita ki ba chroniqueur na ba chroniqueuse a evita ki ba comédien na ba comédienne misusu nan invité bangote tang mususu injure aza na posa ya invité bango ako sala yango lisusu te pona bino mais soki asali yango lisusu te pona bino batu bakomona pasi ezali bino te yepe akomona pasi te parce que soki atiki kosunga ba comédien ba chroniqueuse na ba obo monaka aza toujours na batu ya kosunga bokoki be otinda iteke akendeke na bopital kosunga parce que même aza na mbongo akoki kosilisa passe nyonso ya mokilite po soki passe ya mokili esila na mbongo bilike sa siliza passe kaka na mboka oyazalaka na États-Unis mais soki asilisa yango te elingi koloba mbongo moko te na mokili oyo ekosilisa même pasi ya famille na yo mais eloko Maman Olive asalaka na ba oyo balingaka ye na ba oyo balingaka ye te na ba netre en tout cas 80% ya batu bayebi azali motema malamu. Soki bino bokanisaka azali spécialiste ya bibembe. Maman Olive aza spécialiste ya bibembe te. Mais soki bomonaka ye na ba image mingi na ebembe. Ezali tout à fait normal parce que aza mokongo. Ba kongo eloko ya liboso. Oyo eza important ezali ebembe. Donc soki mutakufi ebembe mutezalaka très important. Yango bomonaka na Kongo nyonso lelo oyo ekoma ebembe ezali très très important parce que ezali biloko ya makila ya ba Kongo. Yango bomonaka ne bembe amonaka pasi makasi nako sunga malali asunga kanepe mais eloko etali ebembe ezalaka nde tradition ya ba Kongo ezali likambo moko teke ye azali kunde ebembe même soka azali kunde ebembe mabe eza wapi parce que yete mutu abomi mutu wana yete mutu asuete mutu wana akufa yepete asweta malheur ezana na kati ya Congo. Yepete asweta malheur ezana na kati ya Afrique pe na kati ya mokili oyo. Ye azali mwana lokola bino bana nyonso. Bokoli pe ozwi mobali obali. Bomona foto ne ya mariage tango abala mwana mwasi kitoko azali kondinga. Bomoni ye na kati ya libala azalaki toujours kitoko. Bon mona ki yebe tangu abelaki akomaki na pasi. Même na beglise na bino na intimité bo sala ba prier pona ye. Lelo yo a rekipera aza bien mais aza toujours ko kipe bino. Mais bino bo kipaka yete kaka ko kipe soki ako pesa bino nini. Soki mobali na ye asali nini. Soki ye alobelaka mobali na ye te.
bokanisi o gouverner mboka ezali ko gouverner moziki to groupe yali kelemba. Bien sûr, bino moko bokoka ko lobela batata li kelemba na binote to ba papa moziki. Soki toke na théâtre, même président ya théâtre, ma soum de brende, bo koka kolobelete, bongo ye mwasi ya ndaku. Akota na makamboyo, a yebi même pas e bandeli kisuka, ye a yebi kaka, oyo aza mobali naga. Bien sûr, a yokaka pe a monaka makambo mususu, mais yete mutu aza na force ya osala, oyo bino bolingi asala. Pote na motema malamu oyu azalaka nangu, soki azalaki na kapasite na force ya osala li kambu oyu bino na biso tolingaka esalama. Bo zalasiri alingaki kosala yangu. Yangu wana na sukisi awa botika na malamu chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment mpandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.